Bandeko botala biso na minute oyo, il se murmure que nde toloba boye, ti sikoyo corps ya mama Olangi eza na morgue te. Est-ce vrai ou faux? Et puis pourquoi? Réponse wana na seconde oyo, ke mpona mpe réponse wana na seconde oyo, parce que chargé ya communication ya mama Olangi, topose question, abi boye: La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh. Une fois de plus, nous sommes très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre votre émission Sacerdoce Rataraté awa na chaîne Abino La Voix du Peuple. Une émission où tu mingi mingi kobeta masolo ya bana Nzambe. Une fois de plus, tozo continuer de représenter ba condoléances na biso na famille biologique ya mama Olangi et puis famille spirituelle, c'est-à-dire batu tout oyo bazalaki mpe bazalaka na considération, mpe condoléance na biso mpe na communauté congolaise mobo baza libanda, parce que c'est une maman qui a combattu pour une bonne cause, mpona oyo etali liloba ya Nzambe. En tout cas, toza na bino elongo. Lelo toyambeli bino comme d'habitude le prophète Konde oyo tobetaka mingi masolo ya Sacerdoce erataka te. Bonjour prophète. Bonjour mon frère Vincent Zamba Pambola yo, le marié. Voilà. Mais prophète, ngaki na tuna question moko ebandeli. Sinon d'abord, ndeka tomesana, moi message d'abord mpona bana nyonso ya Nzambe bazotala biso na mito. Message ezali: Nzambe apambola bino mingi, Nzambe apambola bino nyonso nde bozali wana. Grâce à Nzambe ezala vraiment likolo na bino. Liloba moko kaka nakoki koyebisa bino: Nzambe apambola bino. Merci na baquestion mpe façon bozolinga kocomprendre très bien Sacerdoce erataka te c'est quoi, et bozopose baquestion mpe bozolinga boyeba eza nini. Alors, grâce ya La Voix du Peuple, oza na facilité ya kocomprendre yango. Yango message naka moko nalobi: sacerdoce erataka te, c'est la haute spiritualité. Ezali eza c'est la haute spiritualité. Na lingala kaka, comme misusu na lingala tolobi bonganga Nzambe oyo eza au-dessus ya kibonganga ya mokili. Donc tout ce qui est de mokili, sorcellerie, envoûtement, kindoki, nyonso edérangeaka bato. Maintenant, sacerdoce est au-dessus. Donc juste ezaka na Exode, nyoka ya Pharaon azali, ya Moïse mpe azali, mais ya Moïse ameli ya Pharaon. Donc c'est ça un peu le sacerdoce, bonganga ya Nzambe. Donc c'est un peu ça. Tolingi bato nyonso bazwa maîtrise ya koyeba bonganga Nzambe. Ekopousse biso, mon frère Vincent, bato babanga lisusu te. Bayebi ke na dimension sacerdotale, nakopanza eloko yaki impossible, ata kende na occultisme, ata kotaki loge, ata kotaki wapi, mais sacerdoce ekoki koperturber banimero na bango nyonso. Donc oyo eza solution mpona biso bana. Mais siko différence nini eza entre sacerdoce na badélivrance mosusu tomonaka na baéglise? Bon, oyo eza délivrance normale, eza nango kaka, ezaka service moko. Nini eza na sacerdoce? Particularité na sacerdoce ezali suivi ya cas, connaître d'abord, ekokota na source. Particularité yango wana, parce que délivrance tomona na église, bato baye 1000, ntango alobi moto, bato bandi okweya, bazobaluka na bimi na bimi. Ce sont les mêmes personnes bazongelaka mabe na facilité. Yango mona or yo kende na église, totalaki okweyaki ti, mais lobi ye wana mpe azongeleni soki tiele. Oh, mais frère, oyo na église totalaki na télévision, azolobaki nabimi, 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 mais tokocomprendre te. A na France to na Belgique, tomonaki eka aventurier. Mais grâce sacerdoce ezali connaître d'abord, kokota na fond ya likambo de obanda. Donc c'est ça un peu moins différence. Donc le sacerdoce, c'est la haute spiritualité. Vous voulez comprendre c'est quoi? Parce que sacerdoce ne tokende ne tomonaka prêtre, parce que sacerdoce, c'est la prêtrise, c'est dans l'ordre d'un prêtre. Nde tomonaka avocat, avocat, maître avocat kota likambo brusque kaka te. E nakoti likambo bwandi ndeni te. Avocat wando tuna ebanda ye ndeni, nani kolo lupango wana, yo oza na document, oleki na commune, osalaki ndenge nini? Là, c'est l'avocat, parce que aza na ordre moko boye. Mais soki avocat ye nga mona odefendre na koti osimba touche. Même chose na médecin, parce que eza ordre. Siko médecin ayeka ko mozobela mayemo, médecin nga na spécialiste na médecin makasi, nakoti mbala moko ale pasole pasole, aza na maladi kote. Non, médecin ata bino bozoganga, aza posé, alingi alandela tension na ye eza élevé to eza na se. Glycémie na ye eza boye to eza boye. Bon, boconsulte nanu eza nini au juste. Non, oyo namoni, fo ake na radiologie, bamekaka na kotala barésultat ekobima. Luka mpe médecin tel ke etikela ye, mema enveloppe wana, tikela ye, batala maladi nini. Ok, namoni boye, boluka chirurgien, parce que fo bapasola ye, batrouve maladi moko, kyste moko boye. Tolingi esa su une semaine te, c'est ça. Sikoyo na domaine ya réveil, tout se passe par la foi. Moto eleki. Non, là c'est distraire le peuple de Dieu, tandis que les sacerdotes, tokende malembe. O nani, c'est quoi, pourquoi toke malembe malembe? C'est par là maintenant bowana facilité ya kodélivrer, kolanda étape nyonso. C'est-à-dire bino bokendaka na cause. Cause, toke na cause, toyeba, parce que ozolinga odéfendre moto yango, mozocomprendre te. C'est-à-dire démon ekotaki, mais nini esalaki ke Nini démon esalaki? akota? Peut-être démon ekotaki mpo asalaki makambo boye boye boye. So yo obengani démon, mais oyo likambo asalaki ekotisaki démon, aosala ngo su lobi, asala ngo su lobi, démon so oya na ye. Parce que luka sikoyo, oluka oyeba ke mpo na nini ebandelaki boye. C'est clair, nakopesa exemple neti motu boye avivre na bamari de nuit, peut-être asala masturbation, surtout eloko wana eleki makasi. Bon, grâce à masturbation ekotisaka oyo baforce ya mabe nocturne. Sikoyo ngai na ndo telemela baforce nocturne, nabengani, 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 mesila te. Otala, koyebisa bia, omoni ndenge misepelisaka bongo, yango nde mte créaka force nocturne. Alors fais ceci, ne faut plus faire ça. Komisepelisa lisusu te, kanga motema, bondela. Okoremarquer ke ndeko wana, ntango osala nango te, force nocturne eye nango mpe lisusu te. C'est simple. Voilà, je pense que pour plus de détails, numéro prophète eza na se wana mpona bato baza mposa badécouvrir, bayeba susu kati ya sacerdoce ratarate ezalaka nini. Mais je pense que na baémission nyonso tobandaka toujours na mwa définition nango mpona bato bazwa mwa idée. Mais prophète, la émission asuka tosalaki na yo, toparlaki bongo sur la délivrance, sur bamauvais sort, tout ça banini. Lelo tobanda nano émission oyo na sango oyo biso nyonso toyebi. Toza na une grande dame na mboka na biso oyo elle a consacré toute la vie na ba oyo etali makambo mpe ya délivrance, oyo tobengi combat spirituel na CFMC, mama Olangi, oyo mobali aotaki kotika biso kala mingi te. 2 jours juste après enterrement ya mobali, mama atiki biso. D'abord, un mot par rapport ya liwa ya mama Olangi. Merci mon frère Vincent. Et vraiment, je crois, ata lelo na bainternet partout baza kolobelela makambo ebele, mais je pense na Voix du Peuple baza na facilité koyoka clair, parce que nga nazali na kati ya boîte mwa moke, naza moto ya combat spirituel te, mais je parlais très bien avec maman Olangi, très bien avec papa Olangi. Donc wana déjà ezali sens wana. Donc oyo ja bazolanda biso, soki bacombattant bazali, bacombattante ya CFMC, nde tosouhaite ja vraiment mes condoléances. Avant naloba, eza mpasi na motema, tosouhaite bango mes condoléances. Un mot mpo na ngai na koloba, ezali mpasi na motema. Forme esalami, forme elekeleli nde yango eza mpasi, parce que nga mpe telefone nga okangama, parce que bapele eza tellement trop, vu que bamonaki nga d'abord na enterrement ya papa ou le tokoloba. Mon frère Vincent, oyo eza internet, bato bakolanda. Moi j'étais là présent. Présence ya bahomme de Dieu ezalaki moins na kambo ya papa Olangi. C'est vraiment triste, triste, parce qu'il y a baoba, un soldat de Jésus oyo aza na baéglise partout. Mais je vous dis, les jours ya enterrement, plus c'était les politiciens, kobanda na première ministre, badéputé, batutu bazalaki vraiment elekeli na bonheur wana. Mais combien de grandes églises eza na Congo? Combien de grandes églises oyo ya na Congo oyo biso tokozala wana pembeni? Na so nayebi soki oyo batalaki yango, mamu nazoloba na baplace ya liboso nde tovandelaki, on était qu'à 4, on était qu'à 4. To famille Olangi, bato baolanda baota, parce que c'est vraiment touchant. Toaki na pasteur Walo Mutenga que je salue, tozalaki na ye wana, tozalaki na Marcelo Tunasi, tozalaki na ngai na Nema Sikatenda. Aye après, pasteur mibale misato bayaki, pasteur ya Lemba, pasteur Mbambi et d'autres pasteurs mosusu baki peut-être na anonymat. Mais ba grand pasteur oyo toyebi na kati ya ville bakokaki koaccompagner facilement corps ya papa Olangi ntina dernière demeure. Mais yaki j'ai un peu moi triste. Ezalaki un peu moins triste, mais par là, qu'est-ce que personnellement mpona yo moko? Ekozala di nani? Parce que toyokaka ebele, toyoka ebele. Bon, moi personnellement, je peux pas venir affirmer des choses oyo namona te, mais na ndenge toyokaka, yokaka mamolangi kabolaka famille, mamolangi boye, mamolangi boye, mamolangi. Est ce que kozala mpe di na témoignage oyo bazalaki nango te na basali ya Nzambe mosusu, esali mpe ke kosala mpe ke tomona absence ya bato wana nyonso? Mon frère Vincent, tohonoraka bamort, tohonoraka bamort. Un soldat de Jésus ateyi Yesu nyonso, bakolo basir bango, on accepte. Mais la mort a quitté biso. D'abord, c'est un citoyen congolais ta tomoni. Donc c'est la mort, aza te le tokoloba kutu shege to motu moko tel akufi, mais basali bato mpe baoya babosani. Napesi exemple ya animateur moko akufaka ya Vita Gojila. Ngam nateya na matanga wana. Ouais, nateya na matanga wana par l'accord ya général Tango Fort. Général Tango Fort basaliki babi no tobenga nde prophète nde babenga, batindaka waki chargé bazalaki wana, c'est Denis Kambai oyo lelo azali gouverneur. Navanda na ndako, babengi nga mpa bakonzi, babi yaka na stade, tozolela animateur. Mais tant toyana, il y avait plusieurs serviteurs de Dieu. Toaki na besoin to toyeba te ke le garçon là ne koanime akufi, il était qui? Mais non, toye kocompatir même bakoki koloba mama Olangi aki boye, papa Olangi boye, mais kolela ensemble, c'est pas mauvais, parce que baorigine na bango eza bauta no Nzambe malamu, baki mpe eza na mwa balie ezali. C'est un peu ça. Bato ebele bauta na balien ezali par rapport ya Molangi. Mais personnellement, témoignage nini okosala mpona couple wana? Témoignage oyo nga nakoki kosala mpona couple wana, d'abord eloko ya liboso na bato bazolanda. Bato balobaka, bato balobaka plus makambo tokaka mabe sur bango, mais yo ozalaki moto oyebaki bango, oza moto asifemisi te. Témoignage. Donc naza moto asifemisi te, mais nayebi bango, tovoyagea ensemble, surtout na papa Olangi. Humilité moko tokoka kondima te. Tovoyage ensemble, tomona mwa makambo ebele, tovanda place moko, tolie mpe ensemble, mais nazala jamais membre ya CFMC. Événement na bango, nazwaka invitation d'honneur na ye, na participer. Donc mpo na ngai, nakoki koloba ezalaki couple moko bayaki na vision na bango. Alors soki moto apesi vision, c'est pas tout le monde faut baaccepter bango. Bayaki na vision na bango, ils ont commencé à parler de combats spirituels qui n'existaient pas. Les gens ne parlaient même pas de ça. Alors baye na système moko balefule partout dans le monde bazali. Sikoyo vi ke ekendelela ebongo, oyo baza pour bango bazalaki, oyo mpe baza contre bango bazali, oyo batelemela bango bate, parce que c'est une nouvelle vision. Donc c'est clair, c'est comme tozala clair, frère Vincent. Biso nga nakendaka koluka papa Sikatenda le père. À l'époque aki oluka papa Sikatenda, mais j'ai eu des problèmes. Yo ke luka Sikatenda, yo luka Sikatenda, ye alobaka Nzambe Sikatenda. Nga bi non, nake koluka ye, nazo reconnaître que Jésus mo azoteya. Mais le jour ya mort ya papa Sikatenda, biso toyaka na organisation, mais namona bato nyonso, namona pasteur Baruti aleli, tomona tous les hommes de Dieu ya minene ya ville na biso bazalaki na tata Raphaël mpona kolela. C'est mpe ça. Donc mpona biso, tokoki koloba chacun na ndenge na ye. So moto akufi nde tokoki comprendre ezali boye, c'est une vision, combat spirituel. Bango mo bayebaki mamba osala, c'est leur vision. Sikoyo likambo wana, banoloba oyo etambwamaka oyo mama Olangi apanza bafamille, akabola bamama, babana na baparent na bango, akabola bato, bandeko, tout ça, apanza bango. Est ce que lisolo wana ezalaka vraiment vécu to ezalaka bamasolo kaka ya bato? Non, ce sont des choses oyo ezali émission na biso ya Clair Sacerdoce, mais il y a des questions, des réponses, faut aider bato baolanda biso. Enseignement nyonso so eza mal compris to eza bien récité, ça crée des problèmes. Moni, parce que ntango bazoexpliquer kambo état d'âme, nazwaka ata mwa partie mwa moke, bazoexpliquer kambo état d'âme, bato ovandaka, balobi état d'âme. Alors boye orisque peut-être mwasi ayaki boye to mobali ezalaki boye, soki bolandeli yango bien te, ça crée des problèmes. Oui, ya tokoloba te ka il y avait le bien pas na bango. Non, il y avait le bien et le mal, surtout au début bamakambo yango yaki temps, makambo ebele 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 ebele, mais tokoki koloba makambo ebele te na kati. Mais est-ce que ozo okodésaffirmer to koconfirmer ke likambo wana ke y a des familles oyo lelo bapanzana à cause ya église ya mama Olangi? Bien sûr, parce que na bato, hein, bato nde bazolanda kano na biti enseignement, soki epesami na brutalité to ebimi moindre mouvement. Ekabolaka peut-être boya oyeba raison nsima, mais au début ya napesa nde napesa exemple simple, bato baolanda eya kola tata na mama bavandi, babi mama yeba état d'âme ya mobali nao. Or mobali, topesi exemple, kiaki na misala mabe. Soki mama wana mpe avandaki na formation normale te, asani bakabwani ti. Alors il y a eu des cas pareils, peut-être ata su na masolo oyo toyoka, mais moi je ne peux pas confirmer ton serviteur que na 3 4 familles. Bon, non, wana ezali part ya bato elekela bango. Mais sikoyo, na ndenge ya logique ya liloba Nzambe, pasteur, prophète, na mwa Bible biso totangaka, toyebi ke Nzambe alobi il veut que tout homme soit sauvé et parvenir à la connaissance de la vérité. Et Jésus Christ, soki ayaki pour que biso tout tozwa vie éternelle, tondimela ye. Rien que en reposant la croyance sur Jésus Christ, nous avons la vie éternelle. C'est-à-dire Yesu ayaki mpona bato ya mabe. Maintenant sikoyo, soki yo na église na yo oretrouve que papa ya mondimi na nga aza motu mabe, to mwana ya mondimi na nga aza motu mabe, to mama ya mondimi na nga aza motu mabe, réponse ezali ya koloba na ye: luka oyeba état d'âme na yo, mpo soki aza na état mabe, tobenga na ye, to eza motu oyo aza mabe, fo koluka nde kobenda ye na kati ya etonga Nzambe mpo koluka komema ye na changement mpe na connaissance ya. Lelo oyo, merci mon frère Vincent, lelo tant tolobaka awa, tant tobayiki kamba sorcellerie, tozongisi bato balanda biso, tobayiki kobengana ndoki te. On n'a pas dit ça. Ndoki oyo, mwana aza ndoki, bengana ye, non, on n'a pas dit ça. Plutôt biso tokoramener na Jésus Christ oyo aza seul sauveur. Soki on a remarqué que tel aza bien te, la seule chose à faire, c'est le prêcher le nom de Jésus Christ, soit accepter Jésus Christ et kimi ekoti nango. Donc c'est un peu ça. Donc il y a eu des choses peut-être entre bango, mais peut-être c'est pas l'état tolobela yango, vu que baza nano peut-être sens yango ama peut-être na batango mosusu tondo kosolola yango, parce que na kati ya vie ya des fois moto azala fanatisme te, akozala fanatisme te. Oyo mabe ezali mabe, eza malamu ezali malamu ezali. Donc c'est un peu ça. Prophète, yo ozali proche ya famille nangi. D'abord oyebisa biso likambo ebimi lobi, etamboli na Kinshasa, ke juste ntango mama Olangi baannonce mort ya mama Olangi, mbwa moko ya monene abimeli na kati ya lopango ya mama Olangi, abandi koswaswaswa bato. Place mbwa wana abimeli, bato bazoyeba te. Eza lisolo ya solo to ezaka bapo? Namoni na site moko internet batie titre, mpe namoni mama moko azoloba makambo moko amar quoi. Merci mon frère Vincent. Tomoni likambo ya mbwa te. Tomoni likambo ya mbwa te. Le problème ezali que nouvelle de tozali na kati wana, tobaki na boîte, bato baopose baquestion, torépondre bango tout, lisolo ezali. Vous comprenez? Donc là, Jessie te, Jessie c'est aza communicateur ya famille Olangi. Alors Nzambe apambola mpe Jessie. Le problème na biso ezali nini? Mama asalaki crise cardiaque. Ntango asali crise, arendre l'âme epa Nzambe, esili. On peut dire quelque part c'est comme si asupportaki absence ya liwa ya papa Olangi te. Donc c'est comme si, parce que na même na bobsaki mpe namoni ye te. Oyebi, mon frère Vincent, na seconde oyo nayebi bato baolanda, peut-être fo bayiluka bayeba cause. Eloko mpe na ngai natuna yango. Cause wana. Ya crise wana. Ya crise wana, tunda ezaleli mama Olangi asali 48 ans ya vie commune na papa Olangi. Papa Olangi na mama Olangi baki na vie moko. Mon frère Vincent, bato balingana na bango, mais okocomprendre bango te. So omoni mama na gauche, omoni papa na droite. C'était comme ça. Bavoyageaka ensemble, bavandaka ensemble, bateyaka ensemble. So okei mpa na bango na berger, okuta baza wana. Soki moko aza na voyage, omona oyo mpe azoprépare alandi oyo. So azalaki koto, azongi, baaki na vie na bango bongo oyo balekisa temps nyonso ensemble. Il y a eu des problèmes, des difficultés, batrahison, tout ndenge elekeli na sens ya kopeteka maloba ya Alain oyo eza son fils aîné. Kabaki ezali choc, choc, la solution tokoya choc, et elle n'a pas supporté cela par rapport à ndenge elekeli. Elle n'a pas supporté cela parce que surtout se souvenir bien, papa Olangi akufi kala. Donc choc wana ebandaki depuis kala parce que pendant temps présence wana ya corps na Kinshasa nde esali. Bon, biso tozoloba kaka oyo tomoni, frère Vincent, oyo toyebi. Donc eza bato mingi balobi oh non, akoki choc, c'est comme si que akufa mikolo. Non, depuis l'Afrique du Sud. Depuis l'Afrique du Sud eza pasi wana ebandelaki wana ti baye, tout ce qui s'est passé à l'intérieur, il y a eu des petits problèmes, makambo ebele, eza choc. Donc biso so tobi réponse na biso eza kaka ke par rapport ya bango kuna nde babi asupporte te. Alors le jour ya matanga ya papa Olangi nde bapozaki bato, tout bapose question comment mama aza te. Bahonneur ezongela, parce que premier ministre aza, président assemblée aza, gouverneur aza, mais fallait la veuve à recevoir bango. Alors c'était l'enfant moto alobaki: soki bomoni mama awa te, parce que akokaki kosupporter te, donc son état déjà n'était pas bonne, qu'avanda susu place wana ezalaki bien te. C'était ça. Ezalaki bien te. Il y a un pasteur, nayebi ete batindeli nga photo moko boye lelo, bayebi ke pasteur wana alobaki, ayebisaki mama Olangi soki alobi cause ya liwa ya mobali na ye te, ye mpe akolanda mobali na ye. Est ce que lelo mama Olangi akufi, aza sous son vie te, papa Olangi akufi, mais est ce que lelo ce sont et par rapport à bapropos ya bapasteur neti bongo nde bazoloba ekozala, est ce que c'est l'attitude ke biso bana Nzambe tokozala nango na couple moko toyebi ke pendant plus de soki combien des années baconsacré ka vie na bango mpona kosalela Nzambe, malgré tout ce qui se dit, parce que personne n'est parfait? Mais maloba wana ya pasteur wana koloba ke soki alobi bakozi te, ye mpa kolanda, epi tomoni mama mpa kufi. Oyebi, Tout ça. oyebi, mon frère Vincent, que Dieu te bénisse. Bomoni lelo oyo nde tobenga baprophète ya rediffusion, bazali balesi ekotaki nsima bien bino bana bino ki bakotya bi. Vous comprenez, on se manque pas de Dieu, on se manque pas de Dieu. Nzambe na sens asalaka osi alobaki, balobaki boye, baservi Nzambe baki na sens na bango, bavivre baki na lolenge na bango bazalaki. Mais dire ceci, ceci, rien. Nga nakenda ntina ndako na bango Afrique du Sud, nakota na ndako na bango, navanda na solo na bango, nayebi mpe bango wana bazalaki na vie na bango, na badiscipline na bango oyo biso tondo okoka yango te. Mpo nga kokota na kati ya komba, natikala okota te ke o 40 jours te, nakoka yango te, c'est leur vie. Mais je respecte un peu couple wana na domaine na bango nde banda ozalelela. Donc c'est un peu ça. Wana eza badistraction, bati kodistraire biso ki balobaki boye. Même ata rumeur ya résurrection, biso ke ti nga na ke omoni to babengi babi: "Papa, papa, papa, mama lamuki, mama lamuki." Ouais. Na démarré mba na bi te oyo na opesa nano nouvelle mpa bato te, nakende rapide. Nakita rapide, nabi fo nabenga Vincent aya nanu, toluka tozwa. Nakomi ti 17e. Alors je vis les gens en train de sauter, crier, baosepela. Nabi te, nakota mina na kati. Nakoti na kati, namoni responsable yaka nanu: "Qu'est-ce qui se passe?" Bi non, balobi na biso boye. Balobi nini? No place baza kobondela, baza koadorer, baseki, baosepela. Ok, nabengi sikoyo kuna place bato bazali, babi non, eza kaka attitude ya bana Nzambe ke bamoni mama aza lisusu na bomoi te, me bande koadorer, bazoyemba. Alors oyo baki na extérieur, ils ont pensé que adoration wana ndenge ekomeli boye, c'est que cas échangé. C'était ça. C'était ça, mais prophète Condé, il se murmure que nde toloba boye, bandeko botala biso na minute oyo, il se murmure que nde toloba boye ti sikoyo corps ya mama Olangi eza na morgue te. Est-ce vrai ou faux? Et puis pourquoi? Réponse wana na seconde oyo, ke mpona peso réponse wana na seconde oyo, parce que chargé ya communication ya mama Olangi, topose question, abi boye: mpo na raison ya discrétion, mpo na raison ya discrétion, babokoloba place corps eza. Donc tozwi réponse na ye wana: mpo na raison ya discrétion, baye place eza te, ni mambo ya cinquantenaire, ni Ngaliema, ni place oyo eyebani mpa bato. Mais réponse ya chargé ya communication abi mpo na raison ya communication. Sikoyo biso bato, mpo na raison ya communication, bakoyebisa biso place corps ya mama Olangi eza te, mais au moins vous nous rassurez que, parce que ezotambwama ke depuis mama Olangi akufaki lobi ti sikoyo, corps neke morgue te. Yango toki toba yo au moins rassurer biso ke corps wana eza ta na morgue au moins ou eza na morgue te, ke réponse bato baza na besoin bayeba yango, parce que eza biloko ezotambola nde na Kinshasa, parce que elobi tolamukaki na sango ya pasi, et puis ekomi ya résurrection. Tolongi résurrection, ekomi sikoyo te nde toloba be corps ya mama Olangi ekomi nanu na morgue te, parce que bazozela kaka sekwa. Non, kolobaki bazela sekwa, yango te. Mais mpo na morgue, na seconde oyo nde tosala émission to wana, moi siko tosala. Mais je crois après, parce que kolongwa na nga na oke ekóma wana, suite oyo nga na kozwa nde na osala osine. Parce que tolingi toloba eloko eza clair. Olingi oloba eloko eza clair, prophète, naboyi te, mais ngai na ngai kaka korassurer biso so corps eza na morgue to eza na ndako. Totangi na biso koma morgue te, eza na ndako to eza na morgue? Frère Vincent, nabi na seconde na bato baolanda biso, selon charge ya communication oyo aza na bango, alobi na biso boye: na baraison ya discrétion, tolingi toyeba nano te place corps ya mama batie. Mais peut-être tokolobaki, nga mpe naza korassurer yo, donc je crois avant 18 heures tokozala na suite, parce que kokite na ngai mpa na yo eza na okende kuna direct na résidence ya couple Olangi. Voilà, chers amis téléspectateurs, donc pour bandeko bobengi biso partout dans le monde pour likambo ya mama Olangi, donc voilà, toujours ba précision, donc pour raison de discrétion nde place corps ya mama Olangi eza eyebani te. Donc s'il faut le dire comme ça, parce que babiso balobi ke non, ti sikoyo corps eke morgue te, bazozela résurrection, bazozela se corps. Mosusu alobi te, corps eza nango déjà na morgue moko songolo pakala. Mais prophète abi na biso tozela yango. Mais prophète, tosolaki no l'autre fois likambo etali ba mauvais sort. Nayebi te soki retour nango ezalaki nini. Premièrement, nayemona bandeko batali biso. Likambo ya mauvais sort, mon frère, c'est très très important, parce que bato so baningi kocomprendre, nazosepela parce que bato moko mo baningi kocomprendre. Pourquoi azocomprendre? Mauvais sort ezali ozovivre makambo oyo etali yo te. Donc oyo etali yo te, bokabwana na mwasi boye, yo tikali okomi kovivre baconséquence moko compliqué, okomi na maladie moko compliqué, okomi na bilo moko boye, yo ozokanisa yango eza normal, okendaka pa mais ozoluka kisi, or eza mauvais sort. Donc lelo oyo bato vraiment bazobondela, bato moko, mibale, misato baza kolanda, babondela, mais peut-être constat mosusu basala, batali, mais babengaka te. Donc nde tomona peut-être wana bavie ebele. Nous bénissons Dieu dans La Voix du Peuple ya na bato baolanda biso, bafidèle baolanda baémission, parce que so elomo bacomprendre te, là vraiment babenga, baotuna: "Papa, elomo bolobaki na frère Vincent, tocomprendre te, expliquer." Tozo koexpliquer nombre ya bavie oyo ezali wana. Soki mpe babengaka biso bongo, me tokokumisa Nzambe, parce que le problème, c'est quoi? Makambo oyo ozovivre eza yango te. Frère Vincent, makambo ya mauvais sort eza trop. Même bamusicien, même bapaïen, même ceux qui cherchent Dieu, donc bato bakomi na domaine moko, bazovivre makambo ya bon. Sikoyo ezo pourquoi bazovivre makambo que je prêche Jésus, j'ai Jésus? Parce que ezali na problème ya basource, bazoyeba domaine sacerdotal te, eza domaine ya basource, parce que soko okati racine principale te, okati kaka étape, yo kende oyo okuta étape eboti nango lisusu. Ça se passe comme ça. Donc parce que eza likambo basource, source kaka, soki okati source te. Omoni pourquoi même échec ya Bafilistin, bayaki koyeba yango nsima. Bafilistin baa bato na biso te, mais bayaki kocomprendre erreur nsima. Bakataka Samson suki oko bayebi te ke na mystère Nzambe asali banzoto na biso, so okati suki, so moto azali masuki ebele, so mindele to bato balanda biso, bato so baka bato suki ebele, ebotala mpe après temps okama une semaine eboti bango. Bakati ye suki, babombi ye quelque part. Ok, makasi na ye yaka na suki kami nini to bobombi ye wana, botie na prison, kasi suki ezobota. C'est ça. Mais bayaki koyeba soki tobomaka ye, mbele ekóma nde biso. Donc soki babomaka Samson, oh, mbele basauvaka. Mais basalaki erreur, bakati suki. So okei nango na sens contraire, na domaine ya délivrance, bakataka suki te, mais bakata nde lokola nini babomaka. Donc bakotaka na racine, okati nde bandi kokende. Yamoni lelo moto apriaka, mais bamari de nuit bazoperturber vie na ye, impossible. Mari de nuit, femme de nuit, c'était ça. Babenga yango baesprit incube et succube, edérangeaka na façon impossible, parce que tout esprit nocturne eperturbaka ordre ya journée. Tout esprit nocturne, prenons exemple, papa na bino akufa ne kala, to mama akufa kala, mais olotaka ye, ovivraka apparition na ye, yebaka yango baconséquence okoya na journée. Bamosusu même na butu, bato baa na poto, tozwi baka wana. Frère Vincent, nazwi ata 5 6 personnes babengi nga, bana même problème, baza na poto, mais balotaka bana boka na Kini to na province, mais baza na poto. Non, balota ndoto te kaka na poto? Te, abi: "Prophète, na poto, ndoto na ngai elekaka te, na retrouvaka na lupangu na biso ya Njili, place tozalaka." Alors tozwi bakango ebele. Moto abongo, tuna ye oyo aza na papier te, tuna ye okama ana vie stable te. Mais aza na Amérique, ana vie stable te, en Europe ana vie stable te, parce que son esprit jusque là ezotourne na en Afrique. Moyen mpe aprogresse lokola bato nyonso eza te. Alors les esprits nocturnes eza biloko mabe. Bamosusu balala aa na butu, aloba, alobaka bobuti mo, aloba, aloba, mosusu yeba te qu'est-ce qui se passe la nuit. Bamosusu baka na esprit moko ya peur, kobangabanga. Donc so bokomi kaka butu, esprit moko kobanga ezoyelaka ina okufa nini ezoyelanga, eloko wana ezoyelaka elaka bango na butu to wana eza normal te, parce que tant oza dérangé na domaine nocturne, journée eza compliqué. Parce que sur le plan spirituel, David alobi: nalelaka Nzambe na ngai na butu mpo namona baeffet na ngai na journée. Cela veut dire que la nuit Nzambe arépondaka biso. Mais so motangi asalela Vincent malamu, awakanisi oyo jardin so na butu, ah, nakoluka Vincent lobi, na osaleli malamu. C'est la nuit. Donc la nuit makambo ebele ezala. So babebiseli yo nuit, journée na yo ekomi pasi. Otanga me esala eloko te. Oza mwasi kitoko, obala no mpe te. Oza na nyonso moto aza nango, ozobala mpe te. Misusu mpe aza na mbongo, asalela yango eloko te, parce que on l'utilise la nuit. Donc loi ya nuit, il faut moto akóma na journée, babuka biloko wana, longwa mpenza. Donc le mauvais sort, puisque yango wana bamauvais sort, basens héréditaire ekenda presque ndenge moko, le mauvais sort na bamaladie to le piège héréditaire, parce que piège héréditaire eza, maladie héréditaire eza, basens héréditaire eza. Ya na bomoko eshua kaka abongo, aye pa ozoeshue kaka ndenge wana, bon, baeshuaka bon, ata sombi eloko ebebaka nango bango so. Donc baza kaka na baloi moko héréditaire. Abota, faut baopérer na myome net. Famille nayebi, donc bango tout avant, donc bazala toujours en conception. Avant bota, faut. Bota. Donc soki asali opération myome te, en tout cas. Tu vois un peu, zwa neti baka ya bongo, ce sont des choses héréditaires. Or nous bénissons Dieu, moto azolanda son émission, ye akoko arrêter hémorragie wana au nom de Jésus Christ, akoko arrêter yango. Bamosusu nde eza wana, babalaka, bakabwanaka, baspécialiste ya bamariage. Mais kende donc ba baspécialiste ya mariage na bafamille wana, mais bango mpe bana baplus divorcé, babalaka bien mais bakabwanaka, baza ebele. Donc mosusu oki ekuta be père ngai jango nakomi na quatrième mariage, nalembi na nga. Donc so babalani, problème ya moke, bakabwani. Soki babalani, problème moke, bakabwani. Donc ça se passe comme ça, ce sont des choses nocturnes. Alors faut epanzana. Bacouple ebele bana bango bien na journée, butu incompréhension totale. Donc journée ba bien, butu incompréhension totale. Or la nuit, soki oza perturbé makambo, surtout na bacouple, eloko eyaka frigidité na impuissance. Mwasi akosentir yo te ke oza wana. De frigidité wana ekomaka makasi na basi, parce que incompréhension nocturne. Mibali mpe bakóma na impuissance. Atomeli babidon ebele, otikala kaka impuissant, parce que force wana ezobundiso na butu, eza koperturbe basens na yo nyonso sexuel, mpe moto aza kobeba. Donc c'est un peu ça. Surtout bato mpe bakota na bosanaki, frère Vincent, problème ya inceste. Le jour toolobela makambo ya sorcellerie, on a eu des questions pareilles. Abi eza na bato ebele baovivre inceste. Abala cousine na ye, abima na cousin na ye, abima na nièce na ye, abima na mwana. Donc lelo oyo même domaine ya inceste, c'est trop. Or domaine inceste ememaka na kufa mpe na force ya destruction, échec. De so moto avandi na domaine inceste, abenga, on sait comment faire pas akite vie wana, parce que eloko mabe bazwaka nti esila nango. Aa na poto, mais avabima poto, alobima na cousine na ye, abima na cousine na ye, esala nango eloko te. Abimi na cousine na ye mosusu, abimi na mama leki na ye, abimi na mama kulutu na ye. To toprier mpo na ndeko moko ye abima na bokilo na ye. Oui, abima na bokilo na ye, alors créer baproblème banda voyage na États-Unis. Nini oyo nabima na bokilo na ngai? Ah, parce que le jour mwasi na yo oyeba ecréa pasi. Mwasi akabwana na mama na ye, mwasi mpe akabwana mobali mpe asupporta choc wana te. Komo obima na mama na ngai, mama ndenge ondimi kocéder pa wana? Alors ça crée des problèmes, tout cela na domaine inceste. Eza important, faut kolongola biloko wana. Sikoyo bainceste mpe par alliance, eza bato banégligeaka yango. Nayebi ke retour eloko oyo kozala mpo na nini abima ne na leki ya mwasi nisa yango eloko te. Ce sont des incestes par alliance, ebomaka kutu makasi, empoisonnement eza na kati makasi, destruction financière na kati, bato bayeba yango te. Donc mobali abali mwasi, baleki ya mwasi baye na ndako, abima ne na leki ya mwasi, ya mona yango sala elota ya boni koya nango famille te. Inceste par alliance eza eloko mabe kutu koleka. Donc bato bakota na vie wana, il faut akite. Parce que inceste par alliance, inceste su bakota na domaine intimité. Cela veut dire quoi? Mwasi ya moninga oki obimi na ye, so biloko wana ekomi nango trop. Or yango nde ezocréer mpe kufa, ezocréer makambo ebele. Donc namoni tel aye na mwasi ya kitoko, nga naluli ye, nasali tuna convaincre mwasi wana nabima na ye. Ntango na ye na journée naokosa boye, eza inceste mo mpe su par alliance, ebomaka makasi, empoisonné. Parce que le jour ti mpona oyeba, ata azosala semblant, ana facilité kooboma yo, poison, mbasu, perturbation, acréele yo embûche quelque part, c'est fini. Ce sont des choses oyo ekabola bapoliticien, eboma bapoliticien, eboma bamusicien ebele toyebi na mboka na biso, eboma bato ebele, parce que abima na mwasi ya tel. Donc ce sont des choses ya malédiction makasi, faut bato bakite yango. Voilà. Très mauvais. Voilà, chers amis téléspectateurs, prophète apanzeli biso baparamètre ebele na mambo etali bamauvais sort. Soko se retrouver na kati ya makambo oyo, ozosentir ke yen ça ne va pas na vie na yo, voilà message ya kitoko, bonne nouvelle toyeli yo que avec sacerdoce eratarate na Nzambe ya prophète Konde, il y a une solution na baproblème nyonso oza nango. Yo osalaka effort, zwa téléphone na yo après émission oyo, composé numéro eza na bas ya écran, benga prophète et puis akoyeba koorienter yo pour que baproblème nyonso prophète aénuméré, soki oza nango moko, oyeba kozwa délivrance. Prophète, tokozwa temps mingi te parce que émission internet omolinga mwa temps moke mpo bato bazwa mpena ntango kolanda message. Mais s'il faut donner un message na basali bana Nzambe nyonso batali biso, sur quelle façon nini tokolelela mama na biso, mama Olangi, et puis message mpona mambo etali ba mauvais sort? Merci mon frère Vincent. Message à kati maloba te, parce que mpona papa Olangi, olobi ke omonaki basala Nzambe ebele bayaki te, mais eloko nini okosepela omona na baobsèques ya mama Olangi? Mpona likambo ya mama Olangi, oyo aza mosali ya Nzambe to bozolanda biso nde mokili ba batya na se tu oyo oyebi, eza mabe, eza malamu, tolela ensemble. Ba baza kolela, tozela programme famille nango ekopesa, tolela na libota wana. Yango wana mpe tosengi na bamama, bafamille, kimia ezala, parce que c'est pas facile ya perdre tata, mama, bake directement na forme mwa bongo, c'est compliqué. Nasengi kimia mpe Nzambe atia kimia na kati ya libota, mpe surtout mambo ya succession, babiloko wana nyonso. Peut-être la prochaine émission mpe tolobela, parce que ça crée des problèmes. Couple ekei, banani bakozala nani? Papa Olangi alobi nani? Mama Olangi alobi mpona ministère monene lokola komba. Alors tout cela eza makambo, me Nzambe apesa kimia, matanga eleka ya kimia. Ya mibale, par rapport bino bolanda biso baémission, message kaka nayebisa bino mpona biso mission eyaka vie. Émission eza vie, je vous dis, eza vie, eza conception ya Vincent, parce que na kati ya La Voix du Peuple, tolandaka en vérité en face, tolandaka nyonso elekaka, mais totika parti pour le spirituel. Comme ça, parti pour le spirituel, c'est que c'est Dieu là peut te visiter à travers cette émission. Kozwa yango na loyenge te. Toboyaka nde kotia bino batémoignage trop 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 po tosala trop de publicité te. Publicité esungaka nango te. Mais oyo alandi sikoyo, oyo azocroire, benga. Et surtout toi na temps prophétie, benga, que c'est Dieu là alobela yo, avisite yo. N'hésitez pas d'appeler. So omoni eloko moko eswaki yo, be naloba ye mabe, limbisa ngai. Kowela kokoma mabe na se te, kowela kofinga te. Nimero toyotia eza na nimero na nga. So obengi, ozwi nga. So omoni eloko moko mabe, à la prochaine émission na koloba ndaki papa na baye tocorrige. Tika Nzambe apambola bino e bino tu bolanda biso. Vraiment tolingi bino mingi.